Mbote na ba collègue na ngai nyonso a radio tiki ko sembo eza na bon, qui ça, mon micro, puisque toujours au cas où la dame de fer, bote mingi pa mamo se kanali bote na mbimba. Moi, souci, et Zali, moi, moqué, na. Papa, je n'ai pas de bote dans le bimba. Dis-la qu'elle m'a belle. La qu'elle m'a belle. La Congolais, oh. Oh. Allô? Nazoka, et Zali, dis-la qu'elle m'a belle. N'a pas Congolais. Oyo, bazaliche, naba okipa. Poto ya kate? Tozo oka, siko. Tozo oka. Bila kelimabe, naba ato yo, baza naba okipa. Tozo kiyo. Donc, Tozali, la maman. Il a quel image, n'a pas occupé. Il a quel ma belle. Yes, vous avez maman, c'est ça. N'a pas de ton étani. Il a quel ma belle. N'a congolais, on dit, Ali a canakanambe. A ça, on va complot. N'a canambe, pour n'a goma. Plus de 12 millions de Congolais. Ton laquelle il y a ma belle, disons, maman congolaise. Il a quel ma belle. N'a pas congolais oyo. Attends mon colombo côté baloba que notre pays est occupé. Bila kelimabe, n'a pas congolais oyo. Oh bandima kosa la dialogue. Plus de personnes de dialogue échec sur échec. Alors que nous sommes bien que pays est allé occupé. Jamais ça la ka
dialogue. Le pays est occupé, jamais pas ça d'élection. Il est tenu ma baie. Dans ma Congolais, on ne va participer qu'il est 19 décembre 2016. On a combattu ça quand même. Une année dans laquelle il y a ma baie. Ils sont venus. Il a ma baie. Dans ma Congolais, Soriano, Zambie, Juif. Et pourtant, nous avons eu un ancien ministre qui est en Zambie, comme un qui est en Canada, le gouvernement congolais. Azal mwana kazinanga neve nanga azali zambien tokobo ya yete azali zambien azali kongolete a confirma ki me tozon la kila dino ba kongole oyo pozo kanga mana soriano e pourtant noko na ya confirma ki azali kongolete bila keli mabe na ba oyo ba kongole oyo ba azali koya mikolo nyoso na kata ba radio na kata ba television na kata monsieur papa, et pourtant, discours à solo solo, et Zaline devant de la carte résistant. Discours à solo solo, grâce à Yetoye, le 23 janvier 2001, que moi, Nandekwana, à Zaline, rwandais. Il a qu'il m'a belle, ma congolais, nios. Oh, ma zotel, mais la papa, en Rwanda. Il a qu'il m'a belle, il a ma congolaise, nios. Il a qu'il m'a belle. Na ba Congolais oyo, ti le lo bazali kaka tache na bokipa. Ba liaka na bokipa. Bazo sa korupsyon ma boka bokipa. Bila te el mabe. Na ba Congolais nyoso oyo. Ba oyo. Ba keno ko sa la komplo. Na Rwanda ba mususu ba vanda ki ba 3 ans kuna na lakele bino mabe na ba mama congolaise nyonso bi lakele mabe na ba oyo ba zotika mboka ba matika kana poto wana ko kende ku distraire ba combattant wana ko kende ku distraire ba resistator lakele bino mabe pe bo kolonga te bi lakele mabe yo congolais oyo o linga kate ko sangana esika di Colosso sur les alliés. Et pourtant, de concertiser Bino, de mobiliser, si contre comme votre mobilisation, de informer qui Bino, de concertiser qui Bino, si contre comme mobiliser Bino, mais vos pensées car à mon Congo. De la telle Bino ma bête, ça vous m'a piqué. De la telle ma bête, et ma Congolais Oyo, ma Congolais Oyo, pas un Congolais, pas un Rwandais, courage. Bon landa bi le bela ba congolais te ba kolonga te bo vanda bino soki bo kei biso bo tia biso wa to la kali bino ma be ba kolago bi la kali ma be na ba congolais oyo na butu bazali ta kanambe na tongo ba yeko pesa discours na jeunesse congolaise kokosa se kokosa be election ezali bo sala Bazali ovanda kimya babunde na mboka te e pourtant ça dit Congo de mboka na Congo e zali a ye to la kela mabe so ko ndu ko sabi na kela mabe te terema bi la kela mabe na Congo le onyo balingi te mboka e si kwa ma balingi kaka ko distraire balingi ka ko etouffe to la kela bi na mabe bi la kela mabe bi la kela mabe bi la kela mabe na Daniel Safu. Bila kama beti na kata generation na ye. Biso mwana kongole to la kali ya mabe. Bila kali mabe. Na kolabo oyo. Oyo ya tamu na nebe mba tatane na mzoto. Felix kia kele. Partu asali nebe mba tatane ye. To la kali ya mabe tatane yo. Azaraki
yira pe mo yibi ba mi yibi to la kan ma be oyo ta ma be ta be no so ta ko sa lo so suka mi ngi to so fa da na se to la tell you ma be bi la ke ni ma be please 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 kaka na yo mo na o ti lombo o tambo la ka na e be ma ta da na yo to la ke ni ma be bi la ke ni ma be na mama kalanga to la ke ni ma be zonga na yo ka na mo ti na yo ba ni ok que no cobanda beta na masolona na banyoka na bagolo ndengo le sala la ke ma be na komba nzambo ya Kongo oko kota ba oza kuraga koloba nsambi yoko satana na nzambe pana bamiet yoko te koma nzambe zonga na mokili na wana banyoka wana peto sengi na mama kalanga kanga munoko vanda na yo sala mokili na yo vanda na yo vanda na yo renyo mosaka butu butu na tela mwana sekele bibi na pwasa yo le kata tongo lemo na mayele teo koko lubandengi wa Bana boka fe na to ya keni na beto ya keni ma be. Nizo mama kongo leto na keni ma beto na keni ma be. Na ma kongo le nyos. Oyo. Ba kanga mina ba Rwande. To la keni bino ma be ki la quatrième génération. Poste lo bina bino bo sonde la ba Rwande. Bo bina na kata benstitution. Bo ya to sangana. Mbe le to su to zumbo kakala. Me bino bo zari kana tache na bango. To la keni bino ma be. Na ba wama sa kutamula. Na ba zomu sa kutamula. To la Atambola yo, alala kanayo, amukanayo, et tu vas encore contrôler la yo,
azakuzo kontrola repota na yo, azakuzo kontrola banabre nosa apareko, azakuzo kontrola banabre nosa apareko, azakuzo mboka na kata solo solo. Na yoko pesa mbote na ngaya mingi, na vispeza andala andala repota na mbimba, papa courage, courage, toko lembata kuchela bina na prière, butu mmoi, courage papa, koze za jiste, peto kolonga, spirituel mato sito longa, siko etikali kalate tozo longa. Mbote mingi papa na ribote na mbima, nzamba za lanabino. Mbote mingi kuna na vispeza yibama, papa na pesyo mbote na ribote na mbima, sente swazo kontrol na bino ribote na mbima papa, to sala musala oyo, poto bundela mboka na biso, mtu msusa hako bunda na plas na biso te papa, biso mbogo to sala makasi to lunga. Mama kandido kete na pesyo mbote na ribote na mbima. Ya jobe mbote na libote na mbimba. Ya jobe mbangala mbote na libote na mbimba. Na pesi papa mbote mbote na libote na mbimba. Papa onema mbote na pesi staff news national. Mbote na bino mingi na mbote na bino mbimba. Mbote mingi, mbote mingi, nzamba zala na bino. Bana mboka, ezali clair. Koko lobali susu nini. Koye bango leloke, IDPS, batravaya kanaka nabe. Badi banga oyo kanamba chaki premier ministre. Azali pire poche ya chilombo. Aza penza poche ya chilombo. Eza ba plana bango nyosu ndenge batrasaki. Bana mboka. Chilomba sala kanaye na kanambe. Chilomba zoni ya mbonga makiraba kongole na kanambe. Eloko nini bino bozo kukomprendre te. Me bino bozo bakoza. Chilombo, chilomba zamo koze na bino te. Mbangu mbangu bino wana mbangu na boulevard toke ko yamba chilombo bozo yamba chilombo si bozo yamba kanambe chilombo ikal kanambe bana mboka toko lo bandenge nini botele mapona mboka na biso mama Kongo botele mapona mboka na biso mama Kongo botele mapona mboka na biso mama Kongo bolanda bato baza ko travailler na kanambe te batu nyonso baza wana na Kongo la plupart baza ba kolabo badia kana kanambe. Hitler abundelaki mboka na yena musika. Azalaki na kati ya France te azalaki musika. Biso pe tozo bundela mboka tozo nani musika. Metano toko kuma pembele boko mwana biso pe kaka wana na kati ya soulevement populaire. Bino basibo yoka nani chindo lalo bana bino kele peyi eto kipe. Ilfo to sala nyoto bini sabaru ande na mboka na biso. Bino bo yoka bangoba lopana bino France wana. Eloko nini boko komprende teke ya liyaka na kanande. Opoza nyoso wana banyaka naka nambe. Lelo olenga koye wana. Azoke nukuluka butu moi. Papesa ye post. Kalate bozo yoka banome ye. Banyaka na bango naka nambe. Peple Kongole fongola misu. Peple Kongole fongola misu. Peple Kongole baseki biso mingi. Peple Kongole chilomba leki bino te. Bino bozo mayeli koleka chilomba tanga te. Roger Lumbala zo repete butu moi. Atanga te. Ezaba jene na bango, mwa sina ya za Rwandese. Pe papa na ya bota bana mi balena Rwandese moko. Mwa na moko. Mwa si mwa na moko mbali. Eluko nini bozo komprende teke, chundo mbazana ya pona ba Rwandese. Bozo banga mneni wana na mabundi wana. Akulala na seba kala mingi te. Totele mabana mboka, biso moko to bunda na mboka na biso. Tolanda bango te, biso moko, biso peple Kongole, to bunda pona mboka na biso. Tore kifere mboka na biso, mama Kongo. Tolakeli bango, bakolabo nyoso wana. Ton la tête de bango mabe tu na 4e génération ndenga passé côté na 4 mboka ndenga bazoko mabiso lokola basoso ndenga basisi kuna na kananga mboka chilombo eloko nyi basali kuna akenda kuna peuple congolais telema telema pona mboka telema yo moko bunda pona mboka nayo no tonga tanga pesa maloba. Merci Mingi, vraiment, na sepele Mingi, ndengo lobi, tu lakile ba la kameli mabe, tu eba ke tokomi na période moko très difficile, parce que lobi ango, chilombo na IDPS, bango ba salaka na ba Rwande. Sikoyo, ba komi opoza na bango, motazo kubundisa bango, komi ka kuluto na Rwanda. Soko moni ba journo na wawon na Kinshasa, le potentiel, bango ba zawana, baza kufinga kaka kuluto na Rwanda. Chilombo makamu na ye eseye bana. Donc, chilombo azoko sala pona bango. Yango moni bato yo babenga ki ba Pierre Numbi. Na bato mususu babenga ki ba G7. Bango nyo sotu. Bazala kana bango kaka.
na moto abengi Soriano Katumbi asalaka pona Kabila na butu ye Katumbi alobaka jamais ke mboka za okipe puisque moi si na ye moko Karine azali nièce ya Kagame moi si na ye moko Karine ye mtatala Kabiloko ya Kagame ba minerai moto loko ya Katumbi azana 48 sociétés minières ba pasola ba panza Pasola Jekamin, Bakabola Mobitendi, moi n'en décasant à 80. Donc, moi n'en décasant qu'il est aux États-Unis, dans le bien aux Washington, puis aux New York, bande de Konabisonios, surtout basa mobilisé. Puis ça, c'est qu'on a coupé, tapé moi meeting, moi quoi promettre, batouke, à Rosala Bélection, Bouinaboye, Bazo Rosala Boui. Donc, bande de Konabisonios, basa à Washington, basa aux États-Unis, basa aux Zélaé. Bisoto lo bake bato nyoso bake na États-Unis kuna toyoki ba soriano ake kuna dokolo ake kuna ba mukoye ba kozala kuna chilombo deja sa ake kuna amemi na moto naye oyo mwana bitinda ya Katumbi na kombo ya Kabundu wa Kabunda yepe bake kuna chilombo mosane kokosa bato ke ake kokuta na ba décideur ya kokende ake unakuta kana Herman Cohen Herman Cohen a dit que Kabila c'est fini, nous allons machin, nous allons faire ça, nous allons faire ça. Ce que nous avons dit, c'est que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que dialogue pour la transition. Il y a un peu de Congo qui a été dit. Dans le Congo, la semaine dernière, la semaine où il y a eu l'avion qui est à Kiev, le décollage avion. Ilushin, ezaba avion akalakala oyo ya ba russe. Allez, na avion ezoko décoller pour kende. Moteur et se détaché, moteur kwi, avion pe kwi. Lelo tozoko solo la lelo. Avion utuko kwi na ingende. Na ingende na Equateur Mambenga. Avion moko utuko kwi ya na batu na kati. Oyo tozolo bake mboka na biso lokola contrôle les alité. Ba avion mingi ya kanango wana ezoko toka nango ba coltan ezoko toka babiloko nango bazoko memango donc ba avion bikoya koya contrôle les alités moto azoko tala makama mboka ezalité et puis mwana ntekazo bazoko sala noki noki bayiba noki noki bakende bakende ko bomba babiloko na bango yango mondi ke ye chilombo sandima na ye bango bakoki kondimate eloko babengi soulèvement populaire Et l'on kobango ba bankaka, eza soulèvement populaire. Ba belge, ba komi ko sala noki noki, ba labi mwana de kape sa kaka place. Toki ba Katumbi, ba labi yo oui, ba bengi Katumbi. Aya ko koma premier ministre, ba bengi Katumbi, ya zonga namboka, Katumbi aboy. Katumbi akoki jamais ko zala namboka na biso, président, eza la dokolo, eza la Katumbi, akoki ko zala président, parce que mama na bango, na tata, il faut oza la congolais des souches. De souche nous coupons pas maman na ona papa fuba za pa congolais le ko la banco yé do kolo maman na ya za soko suédoise soko danoise et puis yé Katumbi papa na ya juif yé moko zambien ba ko jamais ko solo la makamba présidence ba ko ke to pas pour poste nyonso présidence ya mboka te donc Chilombo a komi di boma azo tinda bambwa na yé nyonso to baza ko finga oyo ba komi ko luka ko déstabiliser appareil ko na poto Mais bako kokate pour biso to 20 ans biso zoko bundela ba poste te biso zoko bundela mboka poto komi mikolope bana na biso bazwa démocratie na mboka botala na mboko ba bengi na Togo baza ko ningisa Eyadema papa Eyadema wana fort papa na Eyadema Nyasimbe asalaka 40 ans Eyadema ye moko fort asali 12 ans Bango balobi assez c'est assez mais bango baza ko bunda na mboka na bango po na bana mboka na bango biso tozali ko bunda po na occupation ba côté la biso tozana système bon côté kuna baza ko bunda po na démocratie biso so ko bunda po to bengana ba occupant na bato yo ba chilombo ba bato nyoso tu ba politiciens nyoso baza ko lia sima ba Rwanda yango moni lobi malamu Bato nyoso bazoko loba mabe pona kuluto noen gwanda. Moto nyoso azaki na papa o noen gwanda. A monike azili azoko kate akende. Babenga kiete. Moto nyoso a monike aza malamu te. Aza bazo yambaye malamu te. Kende na yoto boyo loba.
toboyo ke no koloba o boy na boyo ya ko déstabiliser makambo za ki boté soko kokite pema soko kokite pema baloba na ki koma l'état soko noa ntino soko soko mela noknoki e o kora komela eloko soko mela komela nguna zolo puisque etumba oyo eza etumba ya mboka eza etumba ya moto te eza motumba ya individu te Chilombo azali motoyo akoki ko diriger même barabala te donc Chilombo déjà kosi bato akende ko s'enroler na changu ye motasala ka election ba nomaya tilelo alia kambongo ya député ya kabeya kamwanga banda bande ko naiba kufa kuna na kasai achata makolo kuna te bangoni osotu ba chibala bangoni osotu ba kanku bangoni osotu ba kande gouverneur bangoni osotu ba sundola ba luba ba boshab ba luba wana mtu ba teki mboka na bango yango moyi piso tozo lobake to sala soulèvement populaire sima tokotia la refondation poto bengana ba mbumba nyoso ya mabe o ba vandele biso na politique na pesio maloba merci. Merci, merci mingi. Noko tongo etani pona kopesa nga maloba. Ezalinde ndenge wana. Soulèvement populaire eza kosalama. Soki bango bazokanisa ke biso tokosala yango te bakosutuka mokolo tozozwa mboka. Bango bakoluka mokili na bango soko bakokota na sema na biso Kongo te e bela ba intellectuel batonda wana na Kongo intellectuel penza o ya solo solo akoki jamais kondima ko travailler ba nomé na kati ya gouvernement o ya okipa e koko sala mate tilo mazolo ka koyiba muyibi eloko ezo sala ye tilo mbe meme akoti wana eloko nina kosala Sinatir ba initier pendant 6 mois moke bazo initier siko ya message na sinatir moko bango bazo mona ketilo maza intellectuel pona ki munene wana ki mabundi wana na ba veste wana ndenga vanda ka libumu wana etonda bazo kanza ke za intellectuel aza wana na probleme ke ya so ka pongi ali akepa ka Moïse Katumbi riano azo lia partout Mais mon collègue, il est là, car la terre est fanée dans ses. Banamboka, totelema. Tu nous basons sur le groupe naya ba mafia, ba criminel. Papa ya ba combattant kuna na poto. Mais ba kolonga ba combattant wanate. Ba combattant wana basa ben kilte le kula patron na bango tilo mbote. Ba kolonga bango te, ba kolonga ba résistant te. Ba résistant ba telema pa namboka ba banda lelo. Pe ba resista ba lakisi bango ba emission wana zowa wana Daniel Safa kendo ko sana kata couloir. Est-ce que emission ko ko sana kata couloir? O ko sana ngona couloir. O ke ko bata ma ko bata ma. Yango ile ko wana ba ke ko lokota na mboka ba yena ye ba bandu ko dirije lo ba boy sala boy. O sana ma 500 na yo ba ko pesa yo chilo ba ko pesa ma 500. Lo ba bo bazo tinde ka bango lokola piyo ya da bazo tia bango na difficulté. Lobby bazo zala wapi? Bazana malédiction plus. To lakeli bango ma be. Papa ngwando azako loba butu moyo lokola Jean-Baptiste na kati ya désert azola exception c'est là bo sembo nyosa loba lelo bo fongola minoko makambango yango yote ngwanda lobaki siko bino ba nyangala kata ben kilte bazoba moko boye boya ko loba soko makambini bozo loba boko sala mokili na bino to yabite so bo kende wapi so bo matana mapata to yabite so bo zinda na kati ya mai bana mboka ifo bo sala mayele mboka wana za mboka chilombo te chilombo ndia za mokoza mboka wana te Bazo kosa bino ide pesa tela bino ni nakata maya regidizo bino bosa ko landa bango hein tilo baza mota kabila lobi bazo nomeye premier ministre aza kolabo muyibi ye kokota nakata mboka misa muyibi wana me yo siko son de mozo travailler na muyibi siko bino bosa ko ndoko yamba muyibi wana atasa kabino nini akosona kana basi bambongo na ye tutu akera pota suno anda ko na ye Azo akoko sabino ke salabo. Eza asosasyon ba malfeter group wana. Bako suka mabe. To sana makasi pona mboka bana kishasa. To tele mapona mboka na biso bana kishasa. To tele mapona mboka. Botika ko landa bakola. Bo wana bazo disrael bino. Bino nde mokola soulèvement populaire tango tozo yinda biso nos na balabala. Makambwe sili.
pouvoir est dans ma boko na biso. Pouvoir est dans ma boko chilo mbote azoko sabino. Pouvoir est dans ma boko na bangote chibalate banda kota. Bon mon changement nini. Ba Rwanda bazo sakana na bango. Ba Rwanda bazo sakana na bango. Pake ko kota na bango nyoso kunat États-Unis. Échec sur échec, et longue que vous avez pas à bangote. Motolo la chilombo. A co dirigeant nan lobby papa tombe tani. A tabala bala quoi vous à la chef de riz. A vous à la chef de riz. Et loko nina yebi. Pona nini barouande balingo sambo sabiso tina ne voa boy. Bazo inkilte wana baken rotia yo premier ministre. Po biso pena kata pareko na kata résistance. Toki paka kutu gouvernement ngo kunate, toza pe kunate biso, toza focalize kaka, to kende na soulevement populaire, pe to yebisa gibino, po banda bo operasyon banda ku bana mboka bozo zelanin. Po lota teke chilo mo mutako zelabino mboka wana. Mboka wana zelanin, peple kongole ye moko mutako zelanin. Atewa yebike, ven kamuna ye nyo sri kutana yebine na mpwasa, azam mutaka nambi. Toko luma na bino na mwono konini. Sake bino pebo zondi mwaza na bino bataka nami. Bana mboka to telema. Bana mboka to telema. Bana mboka na biso mama Kongo. Mama moseka na pesu ya maloba. Maesi mingi mama na ngabi na wapona kupesa ngai maloba. Na landio na bokebi. Denge ukoti. Denge pasi oto za ina ngo biso ba mama. Tuzi na pasi ya bulingo ya mboka, tuzi na pasi mamo ya botaka. Hata mwana salie mabe, kasi ya kanisaka pasi huyu, ya mwana kina mwana wana, alimbi saka mwana tangu mususu. Na soki mwana ina bizale ya mabe penza na kubumaye, mama bosa naka ya, po mwana alingia longula ina bomoy. Alingia longula ina bomo, na mokili, na kanisi mama abusa na kamwana wana. Denge utosali. Ante kuna ngai. Tangu nyoso tangu na kuluba. Totika kutanga yano ba wande kimangode bazako. Kunyoko lobiso. Batu bako nyoko lobiso pina makasi. O bako bumisa biso bante kuna biso. Pona mwaya lelo yubuyu. Tumoni, biso mwako tumono kindenge, apesi bango chilombo misolo. Aluka bachakuna ye, maleki alambel mende, baya na kutubaya kufinga. Tato ya diaspora, bafinga papangbanda. Mwani biso mwako tumoni angona miso. Wana tukubabiba Rwande, wana tukubabiba Rwande bakoti na minyoko na bango. Wana ba Rwande ba kosi bangona vyobo hii ya boya kufinga. Rwande ya batami. Kasi ba kotia kaka. Mwana mboka liboso. Ama mandeku na ye. Afinga mama na ye. Afinga tata na ye. Afinga kulutu na ye. Pasi yoyo. Tuzali na yango. Yango yu. Na pasi wana angana lubaka tango nyoso. Pasi wana soki mboke kangwa mi. Bandiko na biso bako konta mboka. Batereme ya likamboyo makasi. Po soki batereme li angote. Yasime koleka oyu. Po bako wabini ni. Basala ki ba mwona ki angona misi. Basala ki bango loko te. Balimbi saki mwono. Bolimbi sabango. Basala ki na banjala. Po mingi bako. Mwososu bako bivape bungu. Basala ki na shuate. Po basala kati ya mboka. Balingati babo mbabango. Bolimbi sabango. Yo yeba kike, uzena shwa na mboka wana teba kubuma yo. Kangabi bebu na yo, vanta. Omibi misi libanda po ya nini. Omibi misi na kati ya ikra po ya nini. Po olingaki, pasi yango bitu, kalina yango. Tara likambo ya, ya onio ye, ta, telemi ekomi nango, hawu, hawu, ipolitika nabe, ye wanazo kia na onie. Filisi Chilombo, yeko wana keye, matefa yulu, yeko ba, tokomi lokola, na yebiti, naba ekolo mosuso bako landa biso lingala na franse. Te bako seka biso,
Filisi Chilombo den nani? Est-ce que Filisi Chilombo ba yebiye na kati ya oni? Eloko nini ye Filisi Chilombo? Ye azali na kati ya nini ya gouvernement to ya ze opoza? Ako kina kosala nini? Kuna tala lokuto toko tambula na yango lokola bato ba yebelaka kososo likambo te baza kondima pe ya sola bike akei kuna na oni tomoni pa tomoni yango pa toyoki ndeko na biso moko autaki koleka epa ndeko na biso jini maître jini wini alobi koya bayaka wana soki president koya te atingi premier ministre na ye. Ce qui premier ministre Azalite batindi ambassadeur na ye. Oya koloba. Wana ya tangi wana tangi tabiki atangi opoza. Atangi parti politique te. Atangi gouvernement oye baza konzamboka wana. Bangonde bako na kuna baki na koloba makamu. Lokola badani bafidisi chilombo. Bapesi. Mwana oyo uvwale lisusu, avanti lisusu, na bokonji ya komi. Tate, pasi. Soki na komi sika na mutema jisaka kanga pasi. Mwazi konangati. Mutema jisaka kanga pasi, pasi. Ya komona lolenke. To yebi motoyo. Batoyo balekiri, bosona biso balobite. Biso toyo kana kindenge wana. Ke, tope sa ye, gula mobimba. Avan azala nanu, poto sana na ye. To sana na bango et to sana na ye sika moko ubosa ni bango mate fayu wale kaki ya maki ya tuta kitolo lubaki yango ye moko chilombo ale kaki ya lubaki yango doke wana basaki kwa mbriye kwa lali sakabana mboka pongi kaka kukosa kaka njoka ndeba sayo yoka naka na bango kala meme likambo ya badibanga na nani chibala Filisi Chilombo ayebi lise wana ndenge basala kike moto yako kenda boyi oya libose kubanda boyi oya mibale ya kubanda ngande moto nakoza na suka abayebi mepona kolalisa bana mboka mpongi ya kokosa bana mboka kibambo na kiba bazali moto moko te babandi kofinga badibanga na butu aza na badibanga bakomi kofinga nani oyo bako benga nani oyo banome mbala oyo chibala na buto bazali na chibala tala denke bato yo bakusakana na biso mama bela lokola bango bazako sakana na biso biso ba mama tolobi tobeli bango tokobelaka bango mikolo nyonso bakozwaka bitumbu oyo bango bazako sala oyo bango bazosala na kati ya mboka na biso ino ndimi lelo na mboka bimba oye ba mboka boya ta mwa mboka moke lokola totanga na mboka lokola Brazza bakoteli bango bakoseli bango na sima ndeko na bango moko abimi oye asalaki na politiki oye ezalaki liboso ekei abite bandeko na ngai tala mwana wana azali mwana na biso te nakasi bato ya Brazza bakotelema ata kombo ya elektri kozala na munoko bakotanga yango te ata dialogue ata eloko moko te ata motako bata onga na zali opoza nga na zali opoza nga na bimibo ata nakopesa bino ndakisa te likambo yebani nini moko eleksi moko esangaki na kati ya Brazza na kasi ya badepute mwana moko aye kobima po asala atia kandidati na ye bato ya Brazzaville batelemi balobi yoze mwana na biso yo koki kosala kotia kandidati te po oleka batelemelaki ye ekomaki likambo balobi na po oyo ozali na yango na modele oyo ozali toyebi te batelemaki mwana mobali wana po bayebi mama te bayebi ka tata pe te bafami ya mama babimaki kote ya mama babimaki babite aza mwana na biso me tata na ezali soki portuge balobaka na yebi te omoni bana mboka ndenge balingi mboka na bango me biso tokomona bamilata
tozo mona bango akamitato tozo komona bango baoyo bako benga edundu tozo komona bango wana boya biso nde wana tokotanga baoyo bazali ba mama na bango ba bazali ba kongore tokotia Moïse Katumbi te po Moïse Katumbi azali 100% mopaya. Mais tala ndenge bana mboka babosani constitution na bango ndenge loba babwaki yango na kati ya ibale bango bakipe kuna te bango balingi kaka moto akoyena bango na mwa meya alobeli esoki bosuteni ngai yo kozwa poste boulu babosani babosani nyonso constitution ezali kuna te yaza kobela kaka baposte tala etumboyo tozali na yango na kati ya mabele na biso etumba munene mama bina noko na ngatongo itani lelo yo tomoni esengunga mama moseka na zena ngo lelo yo boyo kongrafo basalaki ya le 12 oya pareko abengisaki tatangwanda abengisaki bandeko na ye po tosangana bandeko mpe basosoli babite tozokenda bobungi tokosangana esika moko poto zwa makasi poto bengana batu wana lelo yo bandeko na ngai mokakoswa na bandeko na ngai nyonso baoyo bandimi kosangana esika moko na kati ya resista poto bwaka batwana libanda lelo tomoni bafisheri biso nomination na bango esalami banome papa na biso papa na biso nani papa na biso nani Kaumba papa na biso Kaumba banome ye na banome susu na kumani na bango na bosa ne banome susu papa na biso mutoto banome ye yenda kozala porte parole ba yeko nome susu papa na biso Honoré Ngbanda ya kozala chargé de chargé de pilotage et pilotage stratégie yende motakoza la wana oyo mosusu nde na bosani kombo na ye ezali Kenji Kiwewa tala bandeko bandimi mpona koya kosala na papa na biso kosangana esika moko mboka koswa mpona kolakisa na mokili mobimba ke bana mboka basili kolamuka basili komona pasi oyo mama na bango aza kobela ebesengeli babikisa mama na bango ntango tozaki koloba mama azali na kati ya koma bana mosusu bazalaki nano koyimayima me lelo bamona bi tetetete soki tozali koyima mama kokufa esengeli tokenda biso nyonso totya makanisi na biso mayele na biso mpo tobikisa mama zaye bango kowana mokakoswa na bino nyonso bandekwatata na ngai mokakoswa nzamba pambula bino tolakisa na mokili mobimba e biso tolingi mboka na biso tolingi mabele na biso tolakisa mokili mobimba ke biso mboka wana tokokangula yango tolakisa mokili mobimba ke tokosala soulèvement populaire mpona kobwaka bato na libanda ezali mabele na biso ezali mboka na biso ezali kita na biso bamata bakita tokobwaka bango libanda baoyo bakotia tembe baoyo bakomona lokola liseki bakomona yango bakosetuka merci mingi na bino nyonso mokakoswa na oyo nyonso tosangani lelo totondi na esengo mpona kosangana tozala bomoko baoyo batikali bopusana boyimayima te bopusana toza kobundela eloko moko kaka likambo ya mabele toza kobundela kaka eloko moko kaka mama Zaïre mama oyo abota biso mama oyo akomisa biso boyo mama oyo apesa biso lokumu tobundela mabele na biso tozali na nyonso tozanga eloko moko te mabele na biso nzambe apesa biso nyonso kasi biso tokotika bilei na biso toza kotika mabele na biso toza koya kolia bilei ya bato mosusu oyo kobebisa biso
oye baba malali ebele to koma na yango e pa na biso ko ba cancer ezalaka mingi mingi penza te ezalaka rare ezalaka kokoyoka o e uti na kati ya famille me lelo yutala denge malali wana e komi na biso ba ba congolais ebele na poto a eza diabete biso toza koyeba diabete ezalaka na famille mais lelo tala diabete komi ebele na ba oyo koma bitata na mama ba koko na ye ba bela diabete te mais akomi awa komi ko bela diabete oya nini mileji totiki oya biso na tire ya biloko ya biso ya mboka na biso biso tolandi biloko ya ba mindele okomona mosusu na kati ya ndako alingi susu biloko na ye te akomika biloko ya mindele okomona moto mosusu na kati ya ndako bana na ye bango mibale baza kosola lingala bango mibale bazo sola swahili bango mibale bazo sola kikongo soki bazali mwasi na mobali baze ba kongo bazo sola kikongo bango mwasi na mobali soki bazali baluba bazo sola chiluba tolo wana baluba nani kotolanga na longola kabata bande kona biso wana baluba tazali wapi tazali wapi muno kona bango babomba kate na kati anda ko basola kana bana na mama asibikolo mosusu tikali ogeto zabi na yango ya biso muno ko wana te ya lo bakaka français ya bakaka anglais ya bakaki portugais aliki kolakisa mwana okoko na ye te pasi oyo biso tozali na yango wana mama bela yo komono yo moto oyo oza na bomoi atako babi bapesi yo mpongo ke bapesi yo mpongo kenda futa tike ya 8 kilometre okenda kofinga tato ya zali kulutu na yo mosika pe akoki kozala pe tato ya boti yo tato zali pe na mbula ya mwana na ye pe oye kosasa kofinga eske bakoko ya biso balakisa biso bizaleli wana te balakisa batata na biso te bakoko na biso baloba tosa mama tosa tata tosa kulutu me bino bana boza kotosa bakoko te boye boza tosa bakulutu te boyebi ke kutimi na biso bokoko na biso esengeli yo mwana otosa me soki otosi te vina ye bebi vina ekobeba nini lokwa biso yo tokobela bino biso toza kolaka bino elakeli ya mabe vina yo ebebi bandeko na ngai toto sabakuna toto sabao e bazali na bwanya kolobata pike biso nyoso toze na bwanya moto na moto azana bwanya na ye moto na moto azana mayene me oya leki senge toto sabi nikola tozali kana ba conseil ya kopesa bino bandeko na biso paske bitumbo tozali kobunda totelemaki pona ngai ngai te ye ye te yo yo te makaliso totelemaki nango a bolingo ya mabele bolingo ya mabele ya bakoko na biso kando elati biso ke ndeko aye aye kotelemisa biso abike bandeko na ngai botelema likama ekweli biso esenge tolongola likama wana likama yango elingi koloba nini occupation baye kokipe mboka na biso mabele na biso kita na biso mai na biso baye pe kokonza pe biso bana mboka baza kokonza biso bandeko na ngai baza kokonza biso soki botali na moi ya lelo bato bazali malamu na kati ya mboka wana bana na bango bakotanga malamu bana bango baza kolia bien bana na bango bakolata malamu ezali banani baokipa ezali pe lisusu baoyo bakolabo baoyo bazali kokonza bazozala na bato na kokolaboya te na bato wana baokipa otali famille na bango ndenge bazali malamu botali ndenge bakozala bien botali ndenge baza kwangaika koya komona poto lelo azali sanza moko akoya na poto mbala mibale mbala misato mbongo wana
ya za kufuta batike ya kuya séjour na ye me kuna sima bade kubaza kukufa nzala lelo tuza kwa baba na mususu bazongi na klasike ba mususu bafara bazata na mwaye ya kuzongi sabana na mwana klasike kwa ni nandanda ba mususu banda bitukwe kote la biso aboti mwana asa kukuti venta atangate mususu abandika na katikati akata tala pasyo yu kalina yango mwungoyo baye kokoti sila biso yango biso tulio kikanda kanda lingi koloba nini loko na yo mtu mtu haya kubotolo yo na ko nge niko lata kata po obotolo loko wana po ezali na yo ekotikala katiko biso ba na mboka tozo sakana na mboka na tozo kontala na kanda te tokomisi mboka na biso komersa tokomisi bandeko na biso bakomi ba komersa tokomisi bandeko na biso tozo bobisa bandeko na biso soko tali na moyo ya lelo bandeko na biso ya Kasai bato baza na kati ya gouvernement te ba Kasai baluba premier ministre toyoki te eloko moke lobani te eningani te evandi kimia bandeko na biso bakeya ofene basasi babomi babomi mboka ebebi bazikisi bamboka batususu bakimi bakedi na bazamba bamusu bakeko kufa na zamba ne bango bakosala ka batu na batu koyaka na potu pona koyokana na batu wana basupilaka bango mosolo po basalisaka baokipa bandeko na ngai ezali kampo munene eske yango toza kotuna mama mosaka tuna kambala na mbala po ezala kakokoto bato babosele ekotoka bango na matoi soki na moya lelo biso tokangoli mboka toya koya koleka koloba bike te botika bango bazalaki nde na pasi botika bango bazalaki na mwaye ya kobima te nde bazalaki kobanga me baza koliawa soki bamonaki ya bike kuna soki balobi kuna bakokanga bango bakobuma bango me baza koya na poto esika ya kobatima sikirito ezali awa me baza kozonga lisusu kaka na mboka bacilombo nyonso wana moto oyo alobi akobundisa mboka na ye aza kobundisa banguna wana baokipa wana akoki kozwa na kati ya mboka te eske ndeko nini epekisaki president Honoré Ngbanda aza na mboka abundela na mboka po ayebi soki azali na mboka bako ata miniti te ekoleka te bakozwa ye babomiye yali seki te baoyo bakosala na bango kuna bandeko na biso baosala kuna po bazali bato bakosaela bango bakopesa bango makanisi baza kolakisa na mokili mobimba balobike bazali na bakongore donc okipasio ezali te tala modele oyo bandeko baza kosala kuna na kati ya gouvernement lokwa baatre ya tundu oyo bayebani basalaka na ntango ya mobutu babokolo akongo bayebani balambele mento bayebani bandeko na ngai lokuta mabe mindele mosusu bakomona kaka toza na okipasio te nayebi kaka president wana aza motema mabe azoboma bandeko pourkui po bakomona bandeko na biso bazali na bango bandeko na biso bazali na bango pourkui paske bandeko na biso bandimi kokenda na bango na baelektio pourkui po bandeko na biso bandimi kokenda na bango na dialoge bato mosusu baekoli na bapeyi mosusu bakomona tozali normale donc tozali na okipatio na mboka na biso te me nde president yazwi mboka azali kobokisa bandeko na ye bamosusu na makanisi na bango to na bango ezali boka tokutanaka bamosusu mingi balobaka soki to explike ye ndabi ezali nde boyo tina oyo bokomona silence ezali partout baza kokomprendre te koma mboka oyo bolobi te baokipe mboka na bino bakonji mboka na bino okipatio eza na mboka na bino ndenge france na belgique france na allemagne ezalaki me bino boza kokenda na bango na baelektio bino bozokenda bango na dialoge bino na bango boza kosangana esika moko bino bobimisi baparti ekomi ebele apesi bino bamisolo baparti ekobima na kobima ntina lelo
kumi kubima. Toko mwana mususu ya sike kumi kubima. Ma partia kumi kubima na kubima. Kanto kuna angai. Botala, esika batona bakumaka na jamiso. Na kati amboka na jamiso, yoya kumisa partia mpe. Na kasi na kuto kubula la te. Fou bato wana bako kalisabi, mpe le zongi bato baningaka mpe. Bako sopa na kuna. Bato yu bazaraka bata mpe bo balingi tina lelo balingi nate. Po, bakati bato nyonso balina mpe. Bamususu tina lelo bazaraka na susi ya mpe. Ado yon akati ya mboka. Yeko bimisa ya mko. Bato wana bako tika yon. Wote la bato wana ndema bimisa ya kabiso mbiyoko duble duble. Mai mai ebi ma kiawa. Bana bato kabiso mai mai. Balongo la kombo na bato wana kabiso changote. Balika bango kwa wiki. Bosa na soko wiki kombo ya mai mai ya kani biso te. Biso to kuma na kombo musu. Kuma na biso ba resista. Kwa yeko bimisa mai mai. Yako tumba. Soki yako tumba. Kwa yeko bimiso ya bango. Oya katanga soki kata mutu soki kata nini ba yeko bimiso ya bango loke bato wana bazali kasobo mise loko bango pe bimiso ya bango ya bango susu ekomi ebele tona nini kotia distraction na kati ya kwa bruye bato bante kona ngai kama monene ezali na mboka na biso ta kokola se kokola bande konanga eza kokola eza kodiminete eza kokondote ezali kokola na kokola soki to sisi mbulo obupila to sali eloko moko te bande konanga boyeba na 2018 ekozala kikambo soki mwana mobala na kotika la kaka to landa te bamindele bako babio ipolitika kanambe esengeli a respecter constitution a respecter constitution na bango ndenge bayokanaki le 30 décembre na likambo ya election te bande konanga mindele baza kokosa soki mindele balimaki balobaki likambo wana ya solo abike manda ya politika nambe eza kosila na 2016 lelo nini pekisaki balongolai po chilo nani Tshisekedi wa Mulumba apronje ye manda na yende ba mindele batiki ye mindele bana bazona na mwaya bazali na posa kaka na ipolitika nambe bazali kana na posa na ba okipa wana bazali na bango po bako sala bango musala oyo bako yiba na mboka na biso ande kunangai totika kolalisa biso totika kolanda ba biti nasionali bako buba biso totika kolanda bango bako salaka eloko moko te soki biso moko bana mboka to telemite to kozala kaka kotika na kombo ya ba election na munoko kokosa kabiso ba election to sala ba election za kosalama to mono ki awa ndenge ba rwante bazali na ba passeport na biso na ba carte d'identité na biso to moni biso nyonso ndenge ba lakisa biso na ki kuna na Bukavu bango moko baza kotimwanyi baza koloba azina passeport ya ya bango ya ba Rwanda asena passeport ya biso bongo boku na batona kosala ba election est-ce bino kolonga est-ce bino boye binombe ya bato basena mboka na biso bato bazina kati ya nombe ya mboka na yo abike na yebi nombe bo soki na ko to kosala election na yebi mota yo ngana ko to sona zimu na bike bato nde ba votaki ngate bato ba votaki ningo mosu bande konanga ibu to tika kumbo ya election na munoko jamais jamais na mokili mobimba makina kana election te na mboko ba kupia to longola ngo na monoko to twa kopesa ba mindele makasi ba nani ba Louis Michel ba Louis Michel nde bako yana biloko na bako yisa ka ba nani ba nani ba nani bilisi chilombo lo baka ka makaba ba election biso foto lingi ka election il faut to di ba election yo me di beni na yo mbongo na yo yango oyo to la isa ka mango po to longola nano makambo ya soni ba opoza nyonso bako ba makaba ba election bazali bakolabo baza kosaila ba okipa bakola ba opoza nyonso bakoloba na munoko na bango abiki election election dialogue dialogue
bande konanga bazali ba kolabo bazali bato ba kusaila ba okipa ba po changer kate tango nyonso na za koloba to tie la bango elikia te biso bana mboka to nimboka na biso na kati ya resista to tele msande kuna biso ba oyo baza na mboka bo bangi to kangola mboka po to kangola mboka sauf to mitozi la kabato wana donc ça 30 heures vraiment maman maman bena oyo na ngati na koto na loba na pese ya mbote te mbote pa ya mokonzi president honoré banda ozo mbote mukakoswa mukakoswa mokonzi na bitumbo oyo tozali kobunda ozali kobunda mpona bolingo ya mboka na yo pe na mama mbanda bozwa mbote longo na bana pe na bakoko na kopesa mbote pa ya mama bena ye moko pe na kopesa mbote papa na ngai jeri elongo na libota mobimba pe na kopesa mbote pa ya tongo etani elongo na libota na ye mobimba pe na kopesa mbote pa Robert Aka elongo na libota na ye mobimba pe na kopesa Makengo elongo na libota na ye mobimba pe na kopesa Lwabosh elongo na libota na ye mobimba pe na kopesa Lokoboto elongo na libota na ye mobimba pe na kopesa Yajave elongo na libota na ye mobimba pe na kopesa Mama Kandi Okeke, elongo na libota na ye mobimba pe na kina kopesa Tala Wandala, elongo na libota na ye mobimba pe na kina kopesa Mbote pa ya Ibamba, elongo na libota na ye mobimba pe na kina kopesa Papa na biso Daniel Onema, elongo na libota na ye mobimba pe na kina kopesa Jacques Bwangala, elongo na libota na ye mobimba pe na kina kopesa Yanga Ndeko, Munga Opeta, elongo na bolonga nene na banive na ye, na banive na nga na banyesi na ngae ozambote pe na kina kopesa lisusu papa na biso polo kaungu ozambote mukakoswa to telema na bitumbo to bwaka bato na libanda pe na kopesa papa na biso paka mobali elongo na libota na ye mobimba na suki wana po ezali emission na ngai te mpona simisa kopesa bato na ngai nyonso mbote mama na ngai bina nazongiseli yo maloba. Merci, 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 Mingma Moseka. On a raison que c'est l'angle malobande qu'on a vraiment les années de passe qu'on limbola ou toujours limbola bana bana il faut bayo que la biso ba mama bana il faut bayer bak mboka wane za ya biso bana il faut bakanga ke mboka na biso ezali okipe bana il faut bayer bak pouvoir ezan na mboka na biso population bana toujours limbola butu moi bana kishasa batika ko travailler ko landa ba kolabo batu wana. Et si les points bango bango zonga les sous simate basi ba koti ba lati makila ba Rwanda pe makila 12 ya plus de 12 millions ba congolais eza ko tambola kati na bango alors il faut ba landa bango les sous te. Merci mingi mama Moseka na ngai ndenge uti ko limbo la biso nyonso na bana na biso kuna na kati ya mboka toko lemba te foto siko la mboka na biso toko lemba te foto récupérer mboka na biso toko lemba te bisaka na mboka moko ata ko ezalaki mibale na mokili nanu motazana na mboka mibale toko lemba te bana mboka papa Honoré Nguanda banda banda 2001 ti lelo discours na ezali ndenge moko kabila tinda bato ndenge na ndenge papa Honoré aluba jamais jamais bana mboka nzamba poneli biso papa Honoré Nguanda za mboko atumba nzamba lingi biso ba kongole kasi na yebi te bozo landa ba dongola misu wana bana wana baza kokosa bino batu wana ba botama na lukuta ponga pe na soka ma vraiment mama Marte wana mwasi mobimba po balobaka na bango kaza angolese mwasi mobimba toni nino pesa kana mwana na yo yango penza na ko jije yo te nzambo yo sambelaka azanza ba bomo yo bi nzambe akufa toni nini yo ko pesa na mwana na yo. Yo mama oyo mwana na kedo simisa o touche na TV5 solution ni nozwa yango solution bo sosa demarche po mwana na yo api ma premier ministre comme ça zo yebembe wana ya ya papa wa boma biso ko boma debo ketsara kata Congo ba o ba kufa vaye ba toko yamba bango na honneur tango toko siko la mboka na biso bino bo zo wela ko ketsa yena Congo pona nini. Ngana zoye bateka groupe oyo abati lobo ya oya IDPS familial oyo bazaba na bazo representer nini na kata mboka na biso mama Congo alors bana mboka bo pesa bango mo Congo hein ndenye nino bino bo soke ndoko latine lobo zo lala kapongia ba bebe bazo continue kokosa bino me bo zala mayele tala soda moko ya oni
kuna na Congo akego mela mwa bien na ye na kongole mo kazolo ba me bino penza bo basala bino ndenge nini nzamba bino ndenge nini vraiment vraiment bo tike na bino ba Rwanda ba renye na bango na kata mboka na bino babo makabino kaka bo bino bo kanisi ba tomboka muso ba koyande tika to bo tika bino mboka na maboko ba Rwanda bozo lotat mboka wana ezali biso moko ba kongole ndoto kozwa mboka na biso biso moko ba kongole ezali teke kongole azali poso pembe mama na ye mundele papa na ye kongole akoki jamais ko diriger mboka wana tokoko ndima yango te pe bango pe baza mayele bazala ba secret na bango lukuta bazoko no kanga mabango nyonso ba metis na ba metikak bake kanga bango nyonso sika moko et la ki se pensa ke baza ba étranger bana na kishasa vraiment totale mabana kishasa boza la exemplaire bino sangu bo bouger ba province ba la boko pe bouger to lobaki na bino bo banda ko bwaka be sans na kato ba lupango bote ki tende moko ya moto zo pe la bo bwaki kuna lupango ya ba kolabo wana bo pasio to zo mwane zali nan ba kolabo ba okipa wana bazo banga me ba kolabo ba keko fongo la bango miso lisu makasi bo banga te biso to zana bino ba kolabo wana to banda ko boma nan ba kongoleo ba kolabo to banda ko boma bango to ko banga bango ni bango ba komisi biso boyi bango nde ba komisi biso boyi bozo mwana mwana wana ya tilom ndenga zo baluka lokula papillon lelo wu akeyi lobi wu akeyi lobi wu leba ndeko na biso lisusu avio ke ko sala accident kuna na ingende so ingende ngo tongo etanya lobaki bato bakufi ba kongole bakufi boza la mayel mayel na bino sana kata chilombo te chilombo tata le gno roje a lobi très bien azo repeta ngo bala bala to zo landa ngo na bemisi awa atanga na yete ye wana so kufira mbongo na yena ba Rwanda baza ba beau frère na ye toko lo bana bino ndenge nini mwasi na nda kwa za Rwanda bande ngone musuzo moko ya mwasi na mobile papa na bota kina Rwanda zimoko iya koma na bango ba Rwanda pasi otozo mbone za bo yoka na bango kuna na ba Rwanda po baya kujoko la biso nilo to banda na ko bo baba kolabo bana kishasa bato bazo liana kanabe bando bato bazo tambula na kana chilo bazake na mbongo ya komi na ngo lelo azotika ngo kalate lobi na bino classe politique nyosa kishasa baza médiocre ba corrompi bango nde bakomisi biso boyi ndenge nini bokende koyoka na lisusu na bango bana mboka to tele mapona mboka na biso to récupérer mboka na biso comme ça to sambisa babosa na kate nyoso baza koloba to banda kotuna bango moko moko ba keso ko limbise ko salate ko limbisa pona plus de 12 millions de morts baza ko boma biso na minute tozo sala emission bazo continue ko boma biso ko nimbisa wana ndenge nini totel mapona mboka na biso mama Congo noko tongo etande za maluba merci mingi yango lobi totelema eloko ezoko bangisa bango eza soulèvement populaire tozo ko expliquer bante ko na biso ke po ba Rwanda ba bima ba kende toza na posa que ba longola ba kakola Hippolyte Kanambe te ba remplacé bizoza na posa Robert wa akanga bisaka bizima kanga bisaka nyaruka bo akanga bisaka Robert wa akanga bisaka ba bisengi mana ba kanga bisaka yango lobi ke pona ko bongisa mboka ko longola classe politique nyonso ba vandi wana nyonso tu ba lisanga bonganga ba ndundu ba Roger Lumbala bango nyonso tu wana baliaka na bango na ba Rwanda bango nyonso tu ezala mama bazaiba ezala ba Thomas Luaka ezala bango nyonso ba Fayulu bango nyonso tu baliaka na ba Rwanda na butu basololaka esika bazwaka ba chef na bango awa ba fonctionnaire ba futi bango te ba professeur ba enseignant ba futi bango te ba médecin bazana grève ba futi bango te mboka komi salité kimbuta leki kuna lobio asengi pardon ndenge mboka komi
saleté parce que communauté européenne est une rapide sur son bon côté pour tout s'occuper la bosse ton abis. Yo somona wapi yo zana bosse ton on anda kuna yo. Yo usalaka ménage nanda kuna yote, obongisa nanda kuna yote moto mususu au ta musika aya ko bongisa kachira yo bopeto nanda kuna yo. Et sangani na ba maladie yo choléra. Choléra est commune dans ba province nyonso, 26 provinces na ba ville nyonso. Ti na limité na paka juma. Ba utu kozo ba choléra est commune na ba yolo na makala na bumbu na kitambo partout choléra est commune mai ya salité. Na ba ngungi, na ba potopoto, mbula soke beti mawa. Waya kotambo lezalite. Ba wande bazo seka biso. Mwana ndekazo bazo koyebise na bandu, ba tundu. Bazo koyebise ki barobuje na bangote, barobuje na bangote. Epi moto ba bengi ye Steve Mbikai. Na tinde la kibino mawamu seko mwoni. Steve Mbikai alopi de toute façon, tina décembre bo sa na bile loro pote, kabila kotika la wana. Steve Mbikai ya banaholo baki Kabila, ce sont des Rwandais bazana mboka. Lelo bache ministre ya education, EPCP, sovini nwana. Lelo akumi kolbanono, de toute façon, elo kosala manangote, parce que toko zarawana, malgré que ba député, ba vota bangote, ba kosalawana, ba sénateur, ba kosalawana, et puis personne va bouger. Donc, ezali ke ezaki ndoki mte kumi na mboka, so ki to bandi ko boma bango te mama mo se ka to tia sous mai na mono kote il faut ko kote la bango na ndako il faut ko tia bango ba moto il faut ko kamata mama Benalobi o kamati molangi o tia essence na kati o kamati singa o tia ngu o pelisi o bwaki moto ko bundela biso azalite ba to ba européen ba sa ko zela baba o ba lobi oyo ba man ko wen ba ko kote la biso te surtout ba belge te po ba Belge bango mutuaza na kati ya ba société wana eloko zo senga ba Belge lelo o bazo ko ninga ko négocier na ba français sousu ezali na Rosizi wana kuna na Ituri esika ba uti ko découvrir 5000 barils eza wana mais pétrole eza kaka wana te pétrole na biso ba yiba kango na Uganda na Lake Victoria hein? Gaz méthane na biso bazo yiba kango na Rwanda pétrole na biso na Mwanda Angola mta yiba kango. Yama mwenye ke loke zo sa apso pasibo. To sepele mingi na gesto basali ke bakutani basali conseiller national ya batu wazoko bunda ba nome ba papa na apso muntuntu. Muntuntu wazali IDPS vraiment oya ba fondamento. Muntuntu na ba papa na biso nyo suto wana ba zui bango. Siko yo tozo kende li boso malemi toko koma meto yo ba ki déstabilisation ko utana Kinshasa bazo pesa bomba mbongo na IDPS bo finga ko to no ngwa na moni moto mususu zoba Albert Mukendi abimisi ba photo potalo yo le mwana ya papa ngwanda potala mwana yo Teddy aza pasteur akende ko kutana na batu ya aner botala boy papa ngwanda bakati lokolo mais eza buzoba ya buzoba Albert wana Mukendi soko tele longi na lokolo ya Rwanda yenda zala ki moto ya vital asala ka group na na Londres soko Fromondiac pour Vital Kamerhe mais amoni ke simbita la zongeli lokolo ya bango baluba bazando na zongeli chilombu batindi lokolo ya mpoa mukolo boye batinda ye akena kufinga do bazoka bango lokolo ya bato bafinga bango moko bazandeke moko na ba mukebai bazandenge moko na ba bato bazana Kinshasa ba journaliste ba Eliezer bomoni mikolo Eliezer lokolo ba lobine kaza moto aner tozoka ile sous mikolo batutu basi batimbeli ya zande moto aner yemtelo bakiwa toyebi esika oyo nemwa na semi avandi na ngiringiri bomona tozoaye bakozoaye tango wana ndere azosala ba biloko wana batu babia ntoka ndere za kamtane toyebi ya za mtane ne mikolo bomoni azo kwa kasu kolobate wonga na kolobate pona bato bazana poto na kolobate yango tumbo eza pasi tolobi na bato bizo zo bunda pona mboka soki yo lembi kokende kolobate ba bilobela o boite kende koni ko pema lokolo ante kona biso shungu pasteur shungu o azalaka na makamayi de mateba basolola na batayi de pes soko ndenge nini mais lelo i de mateba mwana ndeka zwango mwana ndeka somba ba gnu na Zimbabwe asomba ba gnu na Mozambique asomba ba girafe asala ngu iza munene koleka kutu 3 fois park o iza na États-Unis wana donc superficie lokola mboka lokola Congo et comment aye kuna na mateba ya mwana ndeke sika kenda kakuna
et puis azoa susu yaye mosusu na katanga mosusu na kivu to mona ndekayaka po atika la libela yango bombino bozoluka bosa la transition sans Kabila bo pesa e poste ya sénateur à vie. Sénateur à vie ya wapi? Sénateur ya wapi? Yango tozo senga na pande kuna biso na bana na biso Kinshasa 60% population bazana moins de 30 ans. Bana sokbo bimi botala bande kuna biso mardi mercredi bande kuna biso na Togo balobi biso toko bakubima lesusu. Omoli bango bazo kubima ata togolais moko tazo kufa. Ba policier na bango ba militaire na bango bazo tirer sur bango te. Po ba yebi ki bazo bunda pour na démocratie. Mais à biso Congo tozo bunda pour na occupation et bimana mboka. Na zon so maloba. Merci, merci Mingi, vraiment, nous avons été en train de miso, faire un courage. Il faut que nous soyons en train de la plupart de la génération a 30 ans, a 35 ans, a 28 ans, 25 ans. Bana mboka photo télé, matala kuna na Togo boko yoka solution bazui, mais biso to saka kandenge wana. Population azali moto koleka kutu ba minduki wana. Yango to lobi, to banda ko boma nanu, to banda nanu ko boma. Eh, tangu yo zo boma, ngala kutika yo, ngape funa zongsela yo. To banda ko boma nanu, ba kolabo ba kongole oyu. Bazali attaché na bakati pilo to votaki na changu. Ti lelo bakebeka na parlement. Baza bataka bakoma na bango bataka nabe. Na kata quartier na bino babongisa nini. Kimbalseke kuna mai pass. Mpasa kutu na parlo même pas. To bandana no ko boma bango. Ko bwa ka bilange sens. Ko bwa ki. Na moto. Bino mako bokomona. Bokomona bino mako. Bako kima va soulèvement populaire. Foto za la mayele bana mboka. Tozo ze la nini poto bima. Toke na soulèvement populaire to benga na bango. Félix azo kosa bino. Nazo luba na bino. Bolanda batu wana te bazo kosa bino. Papa tiseke na tika ki mbaki na Kigali. Panda 3 ans. Eloko nina za kosa la kuna na Kigali. Baye bana ki. Po ba kontra nozo bazo sine bango pe komisyon na bango eza na kati. Batu ba bomi biso ezali papa Tshisekedi na mwana ne Felix na ba mobaki wana nyos na ba Jose Makila na ba Fayulu na ba Bolenga Nkoyi na ba Jean-Claude Nzemba na ba Lucien Mbuse bango nyoso bango ba keko vana ku gouvernement ba kangi minoko po bazolia nani he lia malamu oyo sako yela yo lobby bo yebi namite ngapeta na ntimaki teke ja Lucien Mbuse akoko zala muto penza ya kanabe. Vraiment, vraiment, kokamwa. Bino bo panza MLC à Jean-Pierre Bemba, mon collègue Zali. Balobi na bina zaka la seko kuna na la e, aza seko kaka kuna te akobima. Kishasa to telema, bola la pongite. Bami tourana bango, ko pelisa moto. Bamatia te zali, ko sope la bango. Tango zo ko pesa bino meeting zo matete sopela yebozo ko sabiso kitana se kangambanga no zana iloko ko lubana biso te to lingi bimisa biso warwande na kata mboka na biso ko yako lubana biso makamako yako kosa te problem ezali to lingi to bimisa warwande na kata mboka na biso yo zo ke no sala na barwande bozo ke no sala na barwande pona nini na kata ndako na yo mwana mboka mopaya ya kote na ndako na yo ndako ekomi ya ye akomi patron. Yo bandu kufute le pana ye. Mena kate anda koya yo. Livre de jol. Loje. Na kate anda koya yo. Ndenge moko mama Kongo. Siko toko sala nini. Ifu nandako nangana bimisanani batu wana. Ndenge moko foto bimisanani barwande ba namboka. To bimisanani barwande na kate mboka nabiso. Pase leki mingi. Bafami nyosu ba Kongole matanga siri matanga. Toko suka wapi. Totelema. Bolanda Felix aza burik. Yozo kima mbang pwana kulanda Felix. Yondo tanga koneka eloko wana Felix. Grupa ba kriminel. Yaba voler. Telema Kongo. Kongole pwana mboka na yo. Telema tobundu ya mboka na biso. Mama nto kuna nakata resistance. Na pesyo mbote lungonya mama.
Toko ba bwana mboka na biso. Mbote mingi na mama Christine kuna nakata resistance, nakata CCDP. Mbote na bino. Longonya toko ba kaba bwana mboka na biso. Soki ba mama ba banduko tele maboye bele bele. To tele na ba mama yo mama Ovanda. Olebeke loko te avenira bana na yozo kanisa nini o. Oko tika bana na nini. Histoire mboka oko beta na bana na ndenge nini. Totelema, ma mama to sanga na totelema. To sala makasi to récupérer mboka na biso Congo. To lakeli bango na mabe na bango nyonso. To lakeli bango ba kusuka mabe. Pona mboka wana Congo, ba o bazolia na kanambe. Ba to bazofuta bango ni soute. Basi ko tu ko kota bazo comprendre te. Biloke mati cher moya ko lobezate. Carbira e mati moya ko lobezate. Bana classe moya bazongezate oyo mboka nini to tika bapaya ba konza biso ti lelo bazo konza biso bana mboka to telema ozamo konza na kata mboka no Congo ozamo konza Congo le moko songolo pakalate ozande mboka konza na kata mabele no Congo ni sanga ba Congo le wana bozana kata Congo bozana kata Congo ba o bazo travailler na kanambe bo landa bangote Felix wana la kisibi no te kanamba tindele ye ba police kuna basali le cortège pa ba ke kutika ye azamu takanambe bana mboka vraiment oko kamwa totelema bolanda bangote to sanga na toke na soulevement populaire mais to banda nanu ko mabango bawo baso sala na kanambe ko banga bangote classe politique nyo seza na kata Congo ba corrompu baso ko sabino tala ba santé na bango nana konda nanda ko nana yoka matanga ezali babomi ba violer mwasi na ye boyoka wapi kaka biso yoka passe na passe kaka passe bazo boma biso bazo kata makolo lokola makoso bazo teka ko kamwa telema mwana mboka punda pona mboka nayo na yebi te mama mosela soga zali na ko peso 5 minutes merci mama nanga bena pona ko pesa nga 5 minutes na emission kitako yo o memeli biso lelo. Mama bena tolembake tokoba se kokoba na bitumbo tokolonga tokoba se kokoba bato wana balembisa biso te bato wana babukabuka biso makolo te babukanga biso bibebu te bako yana ba system ndenge nyonso tala basili kokote la biso na kati ndenge mokonji president Honoré Nganda lobaka abiba kosala nyonso bakokote la biso na ba radio bakokote la biso na resistant bakokote la biso na pareko tala ndenge bato wana basa kotambola kasi bana mboka oyo bazali na bolingo ya mabele na bango soni osambo lio tozali na yango totelema bande konangai tokolonga na bitumbu. Eloko nyonso ebandelizala kaka matata. Eloko nyonso ebandelizala kaka na pokoso. Tokokoma na suka. Soki bozali bana mboka boso solo. Touti wapi. Touti mosika. Esika toza kokenda. Ekomi pene pene. Yo komi esiko yu. Ubandi mbula na mbula kolala kana njela kolala. Yo koma na esika oyu yo kosu. Utremela kipo kuma na isika wana. Etikali kaka ibale moko. Okati sibi ibale boni. Etikali ibale moko po kati sa yobi kengana lembi. Ngana zonga. Me yo zongi okokuma susu te. Pasiko so lembi. Otiki musika. Isika yozo kine kumi pene pene. Wapi eze pasi. Tanti kuna ngahi. Itumboto zali kubunda. Et tumbo yo président Honoré Nganda za ko mama biso soki ngana bakatango nyonso soki ba monoki ke papa Nganda za ko kosa bana mboka to ko mama kamba busembo te kaka mindere moko landa basaya ko panja biso bandakala bango bazalaka na soni te kaka bango moko bandi ba luka nyonso ba bisa makamba kasi lokola baza kotela papa Nganda za kubunda na busembo nyonso papa Nganda ko bezali yango ya soni za kosalama batali pe na bao bako ya kokosa kosa e papa Nganda boma papa Nganda sala boyo ya bebisa etambazalaki na papa Mobutu basala boyo
soki ba mindele wana ezala kaya sonda basabi misi la biso yango kala pona ko lembisa papa na biso pona ko ko sabote ye pona ko akoka soko sala bitumbo yote azali maboko pembe bande kuna ngai to sosolo azali mi maboko pembe batolokola balumi Michel boye ba koluka ka bato ba bibisa oyo lelo mabe ba bimiso lobi mabe soki ba monaki mabe ya nini bako ba mutaza ko kiti sabango ezali a Paris bazako ba mutaza ko kiti sabango ezali papa Ngwanda bongo balumi Michel wana bazala na ba preve oyo papa Ngwanda boma batika ko bimisa yango po ba kitisa papa Ngwanda bande ko nangani boso solo konan boso solo konan bande ko nangai bato wana soki bazalaki na na ba makambo penza ya solo abike papa Ngwanda kata mboka na biso ayokanaka to Mobutu lokola balobaki Mobutu apesa mabele na biso ayokanaka bato wana batika ba biso ba kongole ngana otanga bazairwa te ba kongole balikaka monde soko lobi likambo bandimi ndeko na bango soki alobi pamba tala esika totali mindele baza kokonza biso biso moko nde tolingi mindele bakonza biso bongo bato wana bazala na biloko wana bandeko nanga memo mama bakobenga soki mama oyo koleta nani na bosani kombone mama koleta na mama tango tani oyebi mwaso ya mini ya nini oyo ya politique oyo ya baberge oyo mwaso ya komaka ba jour o komaka wana koleta soki koleta Bragman ye penza soki ezalaka ya solo penza akosana na Mobutu makambo alekana malobi Mobutu ye wana likolo na helicopter na ba police na ba soldat na ye azomaka ba bango ba bobi ba etidia ta mama na koleta bongo mama wana ayaki kokosa na likambo mususu papa Ngwanda alikia ye koloba yango na bosani kutu titre yango soki ya solo penza ngana zopusa bino bino bato bokoleka papa Ngwanda buma papa Ngwanda sala boy papa Ngwanda tena makilia mandeko na biso na maboko papa Ngwanda teka mboka papa Ngwanda kwatisa ba Rwanda ayebaki mama wana nao bakobenga Louis Michel soki penza ya solo ke papa Ngwanda buma ta moto moko na kati ya politique wana ali mwa to moto na ali mwa ba buma yebu mama wana atika kobimisa yango ko atisa papa Ngwanda ko mama wana zali mutaba okipa mama wana saila kaba miti national mama wana saila kaba lobby mama wana ndasa bimisa papa Ngwanda polele ndasa sala ba journal na ye ndasa koma yango ndasa loba eloko moko ezali te bana mboka ezali tabike po biso tozali na pariko ezali te po biso tozali sima ya papa na biso Ngwanda nde tozokotela ye te toza kotala makambo ndenge eza kotambola papa Ngwanda azali maboko pembe pembe aboma bandeko na ye te ateka mboka te nazoyeba te mpona nini kaka ye nde bakotanga ye bakotanga ye bamosusu bazalaki na ye bakolege na ye mpona nini botangaka bango te totika makambo wana bino bana mboka oyo bolingi mpo tokangola mboka wana bozala bindimandima te bozala biyambayamba te oyo nyonso wana bakoluka mpo ba na sabote papa Ngwanda lokola biso toyeba makambo kaka aboma meme Mobutu oyo balobi aboma bandeko nanga lokuta mabe po papa Ngwanda asali na Mobutu po bazwa kotangaka bango bibale lokuta mabe soki papa na biso Mobutu asala masakre na mboka wana na ntango oyo papa Ngwanda komi na ye kosala na ye bandeko nanga ta mabe angai komisa biloko ya papa Mobutu poso babimisi Ngwanda azali na kati papa president Mobutu papa Ngwanda azali na kati
nda bato wana ba sili ko bibisa ba histoire wana ba journal ba minba nini abitala esika Mobutu azalaka kuboma bato azaka kuboma bandeko na ye tala ndenge azalaki kosala. Moto na moto azali na mabe na ye na mokili ata moto moko azalaka sample sa te lokuta moto ata moko nga mama mama musika libayawa naze sample sa te naze na malamu nanga na mabe na ngai moto nyonso ya mokili nzambe asala ye na mokili jamais moto azalaka sample sa toina makana lokutu biso moko Bongo ye président moto akusimba kimboka. Ba musu ba koluka ba boma yo. Bongo soki nga ba ni ba boma ngai, nga na tika yo. Yo na sa ebi ke yo so ya ko boma nga, tenga moto na ko boma yo liboso. Papa Mobutu. Soki ya solo penza bi ke ya boma ta meme. 10 ata 20 ata 5 to so na ona 5. Ya koboma ya lokuta bandeko na ngada basabi mieseli biso po papa Mobutu azali so super lokola bazako ina papa ngbanda nda basabi misi yango po na kokisa papa banda bato mibale wana ezali politike meme na poto awa bomona ko politike ndenge tambola papa Mobutu alinga mboka na ye papa Mobutu alinga bandeko na ye papa Mobutu ayebaka liboso Mboka na ngai soki nga na zali te likambo ekoya ya monene toyoki ba mosusu baboti mwalise baleki koloba ke ye azala kaka kopesa kaka karte vert rouge bavoke me bandeko na ngai ifaleke tososola na esiko wana eseke tososola bi joka nde ndeko na biso azalaki kosala pe Bolingo ya bokonji pe bolingo ya kobatela ekolo azaki koyeba liboso ke soki na ndimeli likambo oyo ke banani baponini baparti politike ebima ebele soki pe na ndimi ke nasala ke elektio ezala moto nyonso asala bakosala bakoluka moto na bango bakoya kotia ye moto wana lokola kozala faible aza lokola ngai te mboka ekotekama Tozonga kasi manano tangu sisi. Tomi tu na kanano kona nini president Mobutu atika kaka tosala kaba sali eleksyo kaka po miso tofota kitele langa na kofisi ba mbula na tipona kuna vote. Tosala nano, tosala vote ver. Rouge ver. Asala kabongo po ya ni pukwa totu na kanano tabi asala kabongo po ya ni me. Soki totu ni. To sosone sikwa na tokukita na mozindo na sika bia Satana biso ya yebaka makambo liboso Satana biso ya yebaka bike di kambo yo sokinga na tiki boyo Mboka na ngai kokenda lelo wa Mobutu azali te Bomoni mboka na biso ndenge tikali ekatani biteni na biteni Bomoni mboka na biso ekufi bile ya mboka na biso ekufi bakumi komemela biso biloko ba ekolo mosusu ba madesu ya mboka mosusu ba fufu ya mboka mosusu ba mafufu ya masango ya mboka mosusu ba loso ya mboka mosusu ba nguba ya mboka mosusu miso tozali na ngona mboka na biso ba bomi miso na makambo nyoso eske to roso so ne seko wana te soki to sosoli tokoyeba biki papa Mobutu alingaka bandeko na ye Soki to sosoli, toko kiko lubake, papa Mobutu, abungi etumba ya 32 awana, abungi, aza elombe mobali, azali elombe mobali pa kokisa, 32 ans na pouvoir, abungi penya na batu wana, meba ye kolonga ye, bangoka moko ba tie maladi, ba monika kokoka ko tele mate, ba ye ko mimisa. Kopro na bango ba saraki manda kala, Mba yebi ke soki ya kwei. Tosa makambo na biso yu. Koto kwa sisa pobo toko ya malamu. Baba mama tata bilenge basi. Botika kubambela ndeko na bino makambo ya lukuta. Botika kubambela ndeko na bino ke ya boma. Asasa. Yeko atika. Alungwa kaka tiki. Asisi ba klasi na ye. Klasi na ngo yango ya tanga kaka po aboma bandeko na ye. Bongo kaka ye moto asasa bandeko na ye. Kaka ye moto aboma bandeko na ye. Azonga lisusu ya kwabike bandeko ya katotelema
ba okipa ba koti na mboka na biso to bengana na bango atako binu moko bateko na ngai atako biso bana mboka to kukaka kusosolo te eseke biso bana to sosolo to songa kasima to kanisa to yeba l'avenir ya biso to yeba ndegiri mbuta umula ki 32 ans ndegiri kana 32 ans longo mboka na ye kaka moto alongo mboka na biso ba ba okipe ya ngomba la moko ba kote li biso seke tata wana nde azaki kobate la mboka na biso seke tata wana nde azaki kobate la kita na biso seke tata wana bobaka na ye bandeko na ye te kupa ya talanda ye kula kifanteka wuma botani la biso proverse nini moko ko inobo ko inapapa na biso president mo president banda soki mobuta bomaka ata na proverse mosusu ato ya ye equateur ete ndenge bolobaka aboma bandeko na ye ya ban ya bazai to aboma bandeko na ye ya ozai to aboma bandeko na ye ya katanga de kasai bantu bandeko na nga basili kobimisa na basa bimisa ki makambo wana po ekpe ya na moto ya papa na biso president honoré banda eloko moko ezali te bandeko na ngai tokoba se kokoba to lemba te toza la sima ya papa na biso president honoré banda na bandeko na biso ba resistant tout sangana poto bwaka batona libanda soki ye lokola bino bokanisila kayango mama mosaka lobela kyango pe lisusu nobi bobomba ba preve na bino bobomba ba video na bino bobomba ba cassette na bino pota ngone za kama video na ba cassette bobomba yango mukoloka mboke ko kangwa ose capable pa abomeli yo ndiko abomeli yo mama abomeli yo tata abomeli yo mwana ose na rezo ya kofunda biko bomela kingai libota na ngapo ya nini bakosambisa ye soki ezali ya solo bakokanga ye etanga miboko me na ntango tozali na bitumba totika mosalite wana ya koya kokosela moto makambo ya kokamata moto ya sala mabe toyebi yango tomoni yango na miso me bobombi ye bolinga koloba mabe ya sali te oyo bakobenga echeni wa moluba aye kotelema bike botika baoyo bakoya wana bazema ndeko na biso bofungula maboko eske bolobelaka yango nana bomisi biso te echeni wa moluba alongo wana mpe lisusu oyo avanda na ye ake lisusu kosuteni bango kopesa bango lisusu pouvoir kopesa bango lisusu kopesa bango lisusu nationalité nani te echeni wa moluba bandeko na ngai tolongola ya makanisi wana na moto na biso president honoré banda aboma bandeko na ye ale totuna kanano aboma bango na ntina nini ifo totuna kanano aboma be koboma po babomaka moto na ntina ipolitika nambe azaboma biso na ntina azaboma biso na ntina po ya nini po bazwa mboka na biso ipolitika nambe basilisi koboma bandeko na biso na Kivu ipolitika nambe basilisi bandeko na biso na Kasai koboma bango pona nini bazwa mboka na biso ongo ya president honoré banda azalaka koboma bandeko na bandeko na ye botuna kate abomaka azaki koboma bango na tina nini na likambo nini botuna yonga na tuni etikala totuna yango poto zongira ngo totuna baya koyebisa biso azalaki koboma bango na tina nini po likambo ezalaka na tina ebandeli ezalaka na tina pe soki na tina yango wana mama na ngai bena merci mingi na emisio kitoko memelaki biso lelo nazongeseli yo maluba merci merci mima moseka mpona kozongisela nga maloba ezali bongo mama na ngai ndenge okuti koloba eza mawa eza pasi pasi eleki pasi eleki me tozala na elikya tozala na kondima kondima na biso yango nde ekolongisa biso soki totie dute makambo nyonso mpe dute ekoti kondima na biso yango ekopesa biso elonga noko ntongo etani na pesi yo 5 minute ezwa maloba merci mingi emission kitoko ya solo oyo tolobi bato oyo nyonso tu biso mpe mama moseka alobi tobomba bavideo nyonso ya youtube oyo bato oyo balobi mabe na bato oyo nyonso tu bautaki na mlc baluaka ba kambinga kambinga zobo oyo aluti koloba soso totikaka bi aza jeune mpona biso ba jeune totika ye avanda ntina 2020 bon nsima tokosala baélection eza bato nyonso bautaki na mlc
oyo bakomia wa balisanga bonganga bango nyoso tu balingi sous kotika pouvoir te puisque bakomi kolia bakomi kosomba bandako bandako kuna e bazotonga donc bazokipe sous vie ya bato te biso to bunda sima kulu to longwa nda po tozo bunda te po na eloko tozo bunda po mboka na biso ezala libéré ba rwande ba kote la biso na misisa ya mboka bako bima pe na makasi mais makasi na biso ezali nombre oyo tozali ebele soulèvement populaire nde na sima tokoyeba ba contrat na sima mindele oyo wana kaka bango moko bakozonga kaka mindele wana bakozonga pona bango nde baza na posa na biso bango nde baza na posa basala ba véhicule électrique bango nde baza na posa basala ba métro électrique nyonso to wana électrique bakozwa ba coltan e pa na biso bakozwa pétrole pa na biso biso tuza sima kuto nungwanda to lemba te po soki to lembi moto akobundela biso azali te nazongo silo maloba merci merci mingnoko tongo etani ya solo papa na ngandengo uto konyata sete biso nyonso toza la sima ya papa Honoré Ngwanda vraiment pour cause na biso eza juste pe elonga eza na ngambo na biso biso nyonso bana mboka toza la bomoko na sepela kitour moko bolela ki mi papa Ngwanda wapi papa Ngwanda papa Ngwanda ya papa Ngwanda ya vraiment ezalaki esengo ezali nde ndenge wana bino bato bo comprendre discours kasi discours wana ndenge bo comprendre bobo mbango pona bino moko te bo banda koyebisa pe baninga na bino mosusu ti lelo tilo mbaza kopakola bango mafuta ya mbila na elongi bo banda kolendisa bango mboka na biso ezali okipe na mboka soki ezali okipe bakendere be election te mboka soki ezali okipe bakendere na dialogue te be election pe ekosala mate kanamba boyake kosala be election te me bayokani na bato na ye bayebisaka bino be election ezali bazokosa bino kaka bayebi nini bakoyebisa bino na novembre bayebi nini bakoyebisa bino awa na octobre bayebi nini bakoyebisa bino na novembre pe bayebi nini bakoyebisa bino na décembre baza makasi mpona kokosa mais yonde ko yo sio soso leloba yo sio soso discours na biso ya pareko discours à résistance yo kabali solo na ndeko yebisa eke mboka na biso tozali awa toza bawumbu mboka na biso ezali okipe na ba rwande na ba burundi na ba tanzanie na ba ugande eloko ezali ndeko nanga tosangana tozala bomoko bato nyonso bazo travailler na kanambe baza bakolabo bangonde bato bakanambe mbele bakimakala bangonde bazoluba na bango bovanda po bazokabola mbongo na bango alors tokokozala esu na confiance na bato te bazotravaye na kanambe tino bazokosa biso tala lelo aye kanambe atindele bapolisie basali ye cortège ifo baye bango lobi bakonome ntango su premier ministre ako travaye na kanambe bayaka kokosa biso bandeko totelema tozwa destin mboka na biso na maboko na biso moko tolakisa na face a monde ke tozaka peuple biso peuple congolais sikoyo tozali uni tozobimisa bato wana nyonso libanda tokotala bakolabo oyo bazotravaye na bango soki bakosuka wapi voilà lisolo okozokabola na bana mboka telema mpona mboka na yo peuple congolais bino boza na kati na diaspora na biso toza kote pe na Afrique du Sud tolendisaka bandeko yo oyo ozoluba na ndeko na yo vanda kokotaka makambo wana te liso ya nzambe eza kotala yo mpo mboka wana eza biso nyonso fo tosangana mpo torekupere mboka na biso vraiment napesi bino merci mingi na ndenge vraiment bolandi biso na bokebi nyonso bayambo napesi nanu mamoseka mbote merci mingi mama ndenge o participer merci mingi noko tongo etani ndenge o intervenir merci na bino nyonso nzamba pambola bino lobi lendi toza lisusu na la dame de fer mama moseka toyoka lisusu ya minene lobi tokolemba te ifo toteya mama alembaka bana na ye te mama ifo adrese bana na ye mardi biso nyonso totia matoi tolanda mercredi tozolanda komanda lwaboshi jeudi tozolanda yemei ntongo etani na papa makengo vendredi biso nyonso totia matoi samedi tokozonga lisusu na la dame de fer mama moseka lumbaya boyoka ndenge ya gangaka ndenge ya lobaka bongo dimanche bokokuta lisusu na mama bena awa na kati ya Afrique du Sud
boza la malam nzamba pambo la Congo nzamba pambo la papa honore ngwanda zamboka atumba na ekipe na enyoso po elonga ezali na ngambo na biso nzamba zali elonga nzamba Congo zali elonga biso ba Congolais peto zali elonga kasi ba kolabo boza la kala mingi te. Merci beaucoup. No, no, no.
Elonga, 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 el